Yes, Osamalamu. Osamala. Yes. Out the name of Jesus. Out. Out the name of Jesus. Out. Moto ya zambe et pela likolo na yo. Mututi na makolo. Na pelis moto. Na komisyo malales. Suki. Nzoto mbima. Moto etuma. Na komisyo malalenda na nzoto yo. Yes. Libe. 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 On all the Jesus. Out. Tell him say. Out. In the name of Jesus. Out. Libere. Libere. Molimo ya mari de nuit. So. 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 Out. Out. In the name of Jesus. Libe. Libe. Je dis libe. Motu ya zami na ngayetu mayo. Na kombo na Yesu Masia. Yes. Libere. Qui es-tu? Qui es-tu? Je dis qui es-tu? Ma shabadaba. Qui es-tu? Qui es-tu? Ma shabadobo koshiala. Fire of the Holy Ghost. Na lobi yonani. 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 Hein? Yonani. Osalili na vine. Par au nom de Jésus. Yonani. O baby sinus. Parle au nom de Jésus. Na lobby bosali nini na vie de commencer. O baby sinus. O kangi nyoso. Na libala bokangi. So okangi yoso. Yoso kangi. Na karie na libala. Yoso. Ponani. Hein? Akumisa ganini? Papa na ye akumisa bana na ye mingi. Bino bolingi te. Bolingi. Obuboyi. Pona nini bino bolingi te. Pona nini? Bolingi ba avanse te. Bino wana banani? Ndekwa papa na ye. Leki ya papa na ye. Bino ndi boza la baz. Sibo asali bino nini? Tobo ya avanse. Bandiko ni misati. Oh misati wana e koki. Ya solo. Bino bo lingite. So ezo sala bino mutebe apasi. Nani fwa kufa? Nani? Mwana oyo. Ye oyo. Oyo oyo. Oyo. Ifwa kufa? Fale akufa. Mwana akufa na plas na ye. Mwana na ye. Mwana yon kasi. Akufa na plas na ye. Ye ndi na tenya liste. Mama na sa yitou la priyane na matila. Mwana akufa na plas na ye. Bolingi oyo akufa. Azambula boli. 22 ans. Siku asali bino binini akufa. Etoile ya bana nyoso wana eza makati. Bopesi nani? Bino ne bopesi. Malade AVC. Papa na bango. Oh. Yo nani lisusu? Yo nani? Oh. So, deli tozo lo baboe, azana AVC. Atambula. Pese, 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 pese,
na ndako. Me azande kona yo. Me azande kona yo. Yo lobi ozaleki. Hein? Kasi. Siko azali yo nini? Olinga kayete. Olinga kayete pona ni. Kaka ngai. Ngai na sali nini? Hein? Ngai na salini. Oui, biété. Donc, yo, refoulez-nous. To ben, on est passé à la qui. Et pas y en a. To baby, ça ne se finit. To ça, tout va quand il y a la guinte qui. Pour to baby, ça. To baby, ça ne se finit. To baby, ça. To be ma canne. To be ma canne. To be ma Ok, na minute oyo, mission na yo esili awa. Yes, na yobi mission na yo esili. Sola ya, sola ya. Na kati yo jugement ya liwa. Na kati yo jugement. Na kati yo jugement ya liwa. On moto etumba mobi mana yo pe la moto. Na kati yo jugement ya liwa. Au nom de Jésus, fire, fire. Moto etumba mobi mana yo. Mopimba na yo pela moto. Mopimba na yo. Koba na suki tina makolo. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Moto etumba yo. Fire! Moto ya zami na nge etumba yo. Koba na mutu tina makolo. Na komisio malales. Mopimba na yo. Moto epela. Etumba. Libe. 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 Na lobi libe. Yoka, lelo mission na yo esili. Na kati yo jugement ya liwa. Mabele fungwama emela yo. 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 Au nom de Jésus. Mabele fungwama emela yo. Na kombo na Yesu. Mabele fungwama emela.